Claude Mashala azalaki eh, mobali ya mama Tshala Mwana, azalaki mpena mobali na ye. Wi, nyonso ayebaki nde Tshala Mwana afabrikaki, asali na miso ya bato, emonani mwasi akufi. Comment kozi ata oinforme ata famille na ye te, ata motu moko, ata ndeko na ye moko, ata kutu oke na ye, mais informe ke tala boye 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 boye, akufi nango, okeye na ye, bato bate ezela toya. Mais yo oke, okotisi, osalema motu apo yo olobaka mama Tshala, non, eza na sens te. Kotwana eza mwa louche moke. Azalaka na ye tous les candidatures atia, azwa te. Batekisi mama Tshala Mwana bamapangu, yo ozoka nde bazoloba. Mama Tshala mateka biloko ne, apesa ye makambo, akomisa ye producteur. Ye banda yebaka Mashala aproduire de orchestre ni maye ba journaliste eti. Mashala azali na mbongo te. Yo oza na te, nalobi te azalaki na mbongo te. Nalobi e soki azalaki na mbongo, koma famille ezolela, bato bazolela ke otekisi ye mapangu mpo makambo bino ya bapolitique, azwa pe te. C'est-à-dire mama akufi na basusi, ozo comprendre, otalaki makambo tu emarché susu te. Yango omoni nazopesa Savane depuis mbote mpo alobaki bamusicien congolais baa bazoba. Ah, mais wana mpo alobi ya mabe. Koma moto lokola Adriche Tipo-Tipo, yo oza moto bazwi yo, bosala, omoni makambo mosusu so bosali yango, kolinga te koloba na bato. Yo kasi ozoloba bien mpo batia yo, non, bokei na kuku, bosali likambo, bosali botambo, bapesi yo esu koloba yango na TV. Baseke mosusu baloba yango te, ozo comprendre, baloba yango te, eblesse bato. Bato bango nyonso baza na maoka ndenge moko. Baluki, baluki, batie Wazekwa, batie Wazekwa na place na azalaka mayele, aza boye, aza sérieux, ayiba te, asala boye te, parce que bambongo oyo azokabola, azwi yango wapi? Ah, tolobani yango, topesa Savane de Picho raison. Merci la internaute tout bolanda partout dans le monde à travers votre chaîne d'actualité Concept Touch TV, la chaîne du moment. Merci na confiance soit bino internaute bopesa biso. Bo continuer toujours ko s'abonner massivement à la chaîne bino bobo ça n'a raté ko partager ba vidéo, ba commentaire, ba j'aime na bino et pesa toujours motivation. Ya kosala bino mosala nde bolinga. Ko micro, c'est toujours le vôtre Alex Ngandou mwana Muluba, le Benjamin de la presse, mwana ba maman. Autrement dit mwana Nzambe, naza toujours là pour kosala bino mosala. Et derrière la caméra, je vois directement le Viking Vision, partenaire de tous les temps, de tous les jours. Merci infiniment toi aussi maman fille, maman Masolo ya papa Audace Milan ou Patrick Trifazé, courant ya Chine, Gombe na Gombe, 32 ans de pouvoir. Un grand merci à toi aussi, le jeune boss, le fils du pays, Apacha Moupé, moi, maman Linda, l'ingénieur Dominique Yalanda, le fisco le plus célèbre depuis Luanda. Azotala biso là, je vois directement mon vieux Gabé Kabemba, hôtel de monnaie, balobi mona mbala liara dollar elala te. Mon vieux Gabé Kabemba, hôtel de monnaie, veto mona mpe mwa kala. Week-end mpe so tomonani esala Nzambe rien. Je pense na bataque déjà vous comprendre, tosola bongo na Gelor Lokwa, baza invité na ngai. Tomeka kosolane par rapport à baactualité ebele, toti koperdre icône monene ya musique ya mboka na biso, mamu national. Week-end oyo tokosolola yango ndenge famille ezodéclare pourquoi mobali papa na biso Claude Machal akendaki kotika mare rapidement na mort sans pourtant que famille emonana déjà. Na tosololaka na invité na nga awa, tokosolola bapropos mambo ebele ezali ya bapropos Ken Piana vers Savane de Picho, tokosolola masolo ya Héritier Watanabe azo préparé déjà concert na ye le 25 décembre awa, tosolola par rapport à promotion ndenge ezoleka. Kaka na invité na ngai na émission o le Viking Vision, so toi-même langage fongola nga déjà, nasololaka na invité na ngai Gelor Lokwa. Bonjour. Bonjour Alex mwana Nzambe, mwana bamama. Boni santé? Ah, na ngolo ya Nzambe, kaka tovivre na rythme ya RDC, ya mboka na biso kaka. Voilà, un mot gentil na bato baotala o, parce que première fois nazwa vraiment na chaîne na biso na Concept TV, okoloba na baboni na biso ni un mot gentil? Oui, nasepeli na chaîne na biso, chaîne moko kitoko ya kimia, esengo. Nayebisi kaka na bafan na bino bosabonaka, mpoza chaîne moko eyaka na banouvelle ya bien, na makambo ya kitoko. Soki orata, okozwa yango esika mosusu te. Bosabonaka mpena, bokotaka, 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 ekosala bien mpo bozwaka banouvelle ya kitoko. Moto aye alobaka vérité, rien que la vérité, lokuta, mensonge ezalaka te. Bosabone na chaîne, ekosala kitoko mingi. Voilà, Gelor lokobi a ezalaka pembe, yo lobaka ba vérité. Week-end passé, samedi awa, Tolali, tolamuki, tomoni bapage réseau, bapage to bafacebook na baréseau sociaux tout, koyoka mama na biso, mama Tshala Mwana, asili kokufa. Nayebi te place ozalaki, oyambe na nouvelle wana ndeni? Nayambaki nouvelle wana, esalaki nga mpasi mingi wana. Mare na ngai, voisin na ngai. Ah bon? Oui, na lokelenge to basombaka na Ngiringiri wana, lupangu na bango wana. Ah, mama Tshala Mwana, esalaki nga mpasi to nayambe nouvelle wana. Nayebi mare nde tondo osola, esalaki nga mpasi fort, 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 fort. Je mosusu tokutana kutu wana mpe ndeni, mais bi obenga te bilima wana eleka su te te. Tosolai mwa mingi vraiment, mais to nazwaki nouvelle na ye, eza te moto ayebisaki nga nde. Tokotaka kaka na bareseau sociaux, totala kaka baémission bobububu, nemona sango wana, ba page eyindi mabe. Oh, nake mpenza na vérifie boye, tishe ye boye, eza vrai, mare adayaki. Esalaki nga mpasi, nazwaki nouvelle wana. Talaka bamotyala mwana, bamare wana, moni ele ozoboba na Congo. Nakende kamba mwa po bamare wana, bato bapesaki bango valeur baza te. Surtout bino mpe bajournaliste, bachroniqueur ya lelo, bozwi bavaleur na bango te, tellement bamisie mike mike babimi ebele ebele, bozokende kaka na bango. Mais bato mpenza biso toyebaka mpe bamare wana, bamutu asi botiaka bango suka te. Bamama Miliabel, batiala mwana, bato ebele ebele ya kala, botiaka bango suka te. Mais lelo tomo moke, pardon, na ntango babongo babone na biso baotala, bayebi ke kaka na ne oyo émission ya mama ezala na chaîne, totoyamba mama, tosololaki par rapport à carrière na ye, to babimisa nzembo mpona kosoutenir FARDC. Donc net biso toya bato tozongaka vraiment mpona kolamusa bato. Peut-être bato nde olobi ke bato basala lokola kobosana bango. Donc net na concept, il faut kolongola yango baimage. Je crois déjà omona yango mpe elekaleka tout au long émission nde tofanda mpenza na mama mpe. Oui, namoni déjà image. Nalobi nabi bino to natie bino, ezango bato bino natie en général na mosusu bino, mais na eloko nyonso bato bazangaka te. Bino so botiaki, c'est bien. Maintenant bamisusu wana mpo okakoma Matshala Mwana, eza mwa mpasi mpo lelo nde akufi, bato bamoya oh, yo boye, yo boye, pesa mwa nini. Mais ntango azalaki na bomoi, jamais moto aya obeta sola Matshala Mwana ya bino. Yango namoni bo, merci en tout cas vraiment. Boza yango nayebi kaka bosabone. Namoni baimage, en tout cas bozalaki fo bozwaka bango mpo bokoyeba ndenge nini nini futur soki otali le passé te. Mais oui, il faut tala le passé mpo obongisa futur ezala bien. Ozo comprendre? La mosusu okozala mamu na Tshala Mwana abetaka musique moko boye, yo sikoyo na mayelaki lolobi te, so mpe nakeyebisa fille moko boye to fille moko abeta wana ndenge boye, ekosala bien mpo tali nanu le passé. Sikoyo mi na futur mpe ekosimba soki tobakisi un plus, ekende bien. Fo kolamusaka bato wana kala, esalaka mwa bien. Voilà, fo kolamusa bato wana kala, esalaka mwa bien. Mais kotala par rapport ya liwa ya mama Tshala Mwana, yo olobi déjà ozalaki voisin ya mama kuna na ndenge bangiringi, nayebi te sikoyo wana bafuite te, parce que famille mpe eyeloba ebele. Oui, vie na biso Claude Machal alimbi nga zor oyo mama Tshala Mwana akomisaki ye producteur, asali mabe vie wana. Par rapport? Par rapport comment yo moto akokufa, okende bemene famille ne eyeba te. Eza mobali na ye mwasi. Nalobi na yo, toza baafricain, fo koyebaka biso tozalaka baafricain. Bino bokozwaka makambo te lowa na Europe ndeni. Soki tokozwa makambo lokola na Europe, tokotaka na bapiscine, tolataka basous-vêtement na bamare na biso, tosukolaka. So tolingi tokomela wa Europe, roko tokomozwa makambo nyonso Europe. Tozwa biso toza baafricain, fo kobomba nanu coutume oyo ya biso, fo koprotege yango. Ata Jésus afutaki mpako, asalelaki coutume. Ozo comprendre? Fo to toyebaka oyo donc tozali apo tosala makambo mosusu. Oui, Claude Mash azalaki mobali ya mama Tshala Mwana, azalaki mpena mobali na ye. Oui, mo nyonso ayebaki nde Tshala Mwana afabrikaki, asali na miso ya bato, emonani lembinga azwa producteur mpo aproduire eloko te. Mwasi akufi, comment kozala ata oinforme ta famille na ye te, ata motu moko, ata ndeko na ye moko, ata kutu oke na ye, mais informe ke tala boye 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 boye, akufi nango, okeye na ye, bato bate ezela toya. Mais yo oke, okotisi, osalema motu apo yo olobaka mama Tshala, non, eza na sens te. Kotwana eza mwa louche moke, eza flou. Bato bakozonga na bafaçon nyonso bato oyo balingi Claude Mashala. Mama Tshala Mwana aza mise moko ya lobilobi te, mpo mama Tshala Mwana alekaki Claude Mashala na sens ni mpo mama Tshala ayebani partout, monde entier. Ozo comprendre? Aza tala ana Congo, biso tomo ozwaka mise bo, mais so babimi libanda mende ebakenda ozwa bon baprésidence ebengisaka bango na basorte nyonso. Ozo comprendre? Baprésident babengaka mama Tshala Mwana, bamama Milabela bakenda, bazoyemba bango na honneur. Ah, biso tellement tomesana biso kaka na baignorance, otalaka bamare ana na okende wapi? Ozo comprendre? Mais mutu soki star abongo adaye, star amonde adaye, bon, kokende te lokola soso na ba désert. Bongo otika moto malgré tozalaki te, mais toyoki déjà bato bakende tika na ba désert, ce n'est pas bien. Ozo comprendre? Informer motu te, eloko mo te te. Ata ozalaki mwasi no, mais abotamana quand même na bato na banzete te. Bato bazali babimisaki na mokili, bandeko ne bazali, baleki ne bazali. Ozo comprendre? Mama Tshala akufi na basusi. Ya nini? Oh, ya Claude Mashala. Na nde nimero akokufa na basusi? Oyebi te, mama abombi Claude Mashala, bombi ye mpenza, abombi ti mpo wana kosakana te. Nayebi ke boza bajournaliste, banini etambolaki, abima na baana star, bamege 30, bango ebele ebele na bana oyo Claude nani aformaka. Oyebi nde sango etambolaka na Kini. Si ozo comprendre, azali deya na basusi ebele na motema, bazobomba kaka mobali na ye, mobali nde ti oyebi ke soki moto belano e maladi nyonso, mais soki oza na maladi oyo ya kati ya, oyebi ke ebomaka va, oyebi ke tia mwana azali mwana moke. Ouais, 65 ans, mère akufi, âge eza nano. Âge eza nano, âge eza nano, aza na mare, âge eza nano. Taka Kofi aza mokolo na ye, ozo comprendre, âge eza nano. Mama azalaki mpe koforme bana, azalaki kocadre bana bien. Tala, bimisa biso vrai élément kitoko, afulaka MG 30, malgré MG 30 azalaki na patience te, azalaki ne kiyendiki yendiki. Bon. Kiyendiki yendiki nde MG 30 osala mpe carrière bien pembe na mama. Oui, nayebi, kasi te ntango azwi makambo, patience ezangaki. Nde Papa Wemba aorganisaki concert. Papa Wemba alobi nini? Kosala mpe eloko na yo moko, okei, okomi otambola no kiyendiki sans ozwa maîtrise, ozwa bagage ozwaki te musical. Obimi kaka bongo, motambo tambola, osala boye, osimba te, ti ake se retrouver komi ne koprier. E wana peut-être ezalaka appellation, appellation nde esalaki azonga na nzela prière. Bango nyonso balobaka bongo, bango tu soki ake esimbi te, comme aka te, Nzambe arévéler yanga badakumuda na kotanga baza ebele. Esimba te, papa, esimba te. Badakumuda wana nyonso esimbaka te. Badakumuda esimba, babetela biso balinda, bamabina Castro, bapapa ye na sachet ikanga. Nalobi, oh, mais kosimba te kasi eza na sens nini? So osali eloko ya liboso, epesi, ya mibale esali mwa kopesa, ya misato omoni ekomi okende, 4 du 5 du 6 du. Bino mpe bolobaka bongo, apesaki, epesaki. So obetika générique nde omoni musique, générique elekaka, nzembo nde etikalaka te. Papa, la musique eza bongo. Ya Carlito, okamona koma ensemble mo tobi Carlito ana sida, Carlito boye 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 partout. Mpe ntango alobi oke jazz, bakesala banini na bango, akoti bango bakasi ebele ebele, abetaki belle voix, amonaki ah kote nsima te, ndandaki ebwaka mana na nzembo. Tolobaka appellation mpa Nzambe, ezalaka appellation. Soki koto esimbi te kuna, faut kende na yo, faut kende na yo. Eza ndaka ya père na biso, ezala appellation, ezala appellation te, kende na yo. Okoseka te, eza bongo. Yo okomisa yango te appellation, appellation yango Nzambe afungolaki vo likolo, abike mwana na ngai yaka non. Mais ndeko Kialor, koyoka ntango tozosola masolo ya papa na biso Claude Mashala, quelque part wana nayoki olobi par rapport nde Claude Mashala akende kotika mam national na morgue na 2 heures, bato bakoki omona mpe mwa louche. Nayebi te, ntango oloba louche wana, olingo faire voir biso nini? Parce que toyebi ke Claude Mashala mpe aza homme politique, mam national mpe déjà bandoki na mambo ya politique. Est ce que ena eloko moko ebomama flou wana par rapport nde mpe na baréseaux sociaux olobama? Mais oui, eza flou. Comment ti oke tika na ba 2 heures star, bon, oinforme moto te? Ata tu ngai mwasi na ngai akufi, na bimisi ye bongo, bato bamona yango mabe, ata bavoisin bakosepela te. Comment yo obimisa moto, osinale ta bato te, oke tika mbala moko? Non, koto wana faut tovérifie yango bien. Na prochaine émission to tokolandela, tokolinga toyebaka ezalaki asalaki bongo mpo na nini. Ye aza homme politicien ya monene, ozo comprendre, ayebani mpo mama Tiela mwana moto alakisi biso Claude Mashala. Okobela azalaki mwana matete, mama Claude ndani nde moto alakisi biso, ozo comprendre, ye nde moto alakisi biso nani, Mamutyela mwana moto alakisi biso Claude Mashala, ozo comprendre. Ntango star monene akufi bongo, faut yeba na bamaîtrise. Pepe Kale bakenda na ye, akufa, sango epanzana na butu wana mbala moko, ozo comprendre. Na biso balabala na bango wana, bandala eyindaki déjà, mwasi na alekisi déjà bavoisin, voisin baye kozwa esimba, bakende mbala moko na Ngaliema, ozo comprendre, alekisaki bato. Pepe Kale azalaki star, ozomona ezalaka bongo. Ntango ozwi deya problème na Claude Mashala, faute nde tozomona place asali wana, yango na bi eza mwa louche. Oui, oke tika eloko yo moko, cinq membre ya famille, cinq ata voisin, ata mutu moko, non, ce n'est pas bien. Aza moto ya monene mpe azwa na ye te na nyonso asala. Non, azwa te. Claude Mashala. Azwa te nde na kombo makasi bon, Claude Mashala azwa te. Na politique asala na ntango ya Kabila, azalaka député, azalaka nani na ntango ya Kabila, azalaka nani, tous les candidatures atia, azwa te. Batekisi mama Tia mwana bamapangu, ozoka nde bazoloba mama Tia mateka biloko ne, apesi ye makambo, akomisi ye producteur. Ye banda yeba Claude Mashala aproduit de orchestre ni mayela journaliste eti. Mashala azali na mbongo te. Yo oza na te, nalobi te azalaki na mbongo te. Nalobi e soki ozalaki na mbongo, koma famille ezolela, bato bazolela ke otekisi ye mapangu mpo makambo bino ya bapolitique, azwa pe te. Mais aza moto ya PPRD, azalaki moto ya PPRD. Tangela ngai, Kabila asali 18 ans, poste nini? Azalaki député combien de fois? Électricité na mboko azwa sikoyo, ini ti ya kotekaka mpo bozwa. Jour nga nazwaka information ke bateki lupango na bango so ya Ngiringiri, na kamwa mare mare esengaki amiteka ye moko mpo koteka na koteka. Ntango oyo bakoteka koteka, c'est que parce que lopango ya Gombe babi mpe eza ya mare te, mare afutela kuna oyo au commandement. Mais soki oteki déjà nyonso oyo yo bo ozala ne okoma. Ti mare akufi to bake mama Tshala Mwana atiki lopango te. Tokoyeba sikoyo, tokoyeba mpo bazalaki ni motu oyo atikalaki na ye. Le seul ezalaki ka ye mo Claude Mashala e mobali na ye, ye moto atikalaki, ye moto akoyeba mpo Tshala Mwana alingaki mi Tshala Mwana akufi na ye na eloko mosusu te, souci. Souci kaka nde ya bandobima na bameje. Nazo biso o mais sango etambolaka pamba te, sango etambolaka pamba te, sango etambolaka pamba te. Ozo comprendre? Sango ata ebombani, ekobima awa. Baloba Sindi mwasi akofi, Sindi bato baza komela mbondo, tomoni apesi biso monoko, bato bakoti kaka duso te te te. Bouro Mpela aleki na epai ya papa Sango, aconfirme yango, abi ngai Bouro Mpela namoni yango mbala ebele. Moto vi azoloba nanga vedi mpena Bouro Mpela mpena eloko ya bato vozotala kaka boye. Bouro Mpela pa papa Sango, oui, aconfirme yango. Eloko nyonso te ebatami, obombama. Bato bazwa komona bango oyo baza koloba, tokosala koboni ye nde azalaki na bato wana, bima na bato boye. Ata place banda kokende wana, na place banda kokende kokutana kuna, bato mpe basalaka kaka kuna, bakomona, bakolobaka. Ozo comprendre? Eza bongo. Mare akufi na basouci, c'est-à-dire mama akufi na basouci. Ozo comprendre? Otalaki makambo tu emarché susu te mpe na baage wana, faut ozalaka Kofi mpo ozwa contrat monene na musique, faut ozalaka Kofi Olomide. Ozo comprendre? Mais tomona bato ya Wenge mpe bazwa bacontrat, no? Bato ya Wenge bazwa bacontrat. Papa Chéri azwaka bacontrat ti ozala dernièrement na Afrique du Sud, président Werrason baoto ozala na bacôte d'Ivoire, bazwa mpe ka bacontrat malgré no bakomi na age ya Kofi Olomide. d'Ivoire. Oui. Bacôte d'Ivoire. Côte d'Ivoire. Kasi olobi, ye olobi na bacôte d'Ivoire, tozwa bacontrat te. Akendaki Côte d'Ivoire, faut obongisa langage. Non, ntongo ozowondi ebele, tangela ngai na année oyo, na année oyo orchestre nini à part papa na mwana batourne, basala orchestre nini esala tourne wana? Te, mais bavoyage bamoko moko so oyo okangisa mwa bloc ya pasi, mais ya moko moko. Nalobi na yo, faut ozala Kofi Olomide na age wana ozwa batourna bongo. Mais yango wana mpe compliqué. Kofi Olomide atamboli na visa bien te, bakangi, atikali na France moko te, acontinue tourne te. Omonaki? Mais aza na France, azongi États-Unis te. Ayaki, azalaki na poto, États-Unis, akiti Guinée, Guinée ye France po asala makambo na ye. Kofi Olomide oyebi continue États-Unis, batourne sila te. Koannuler concert to soki baannuler concert to na nini boye, wana eza problème te. Mais azwaki déjà, tolobela koannuler te, mais azwaki déjà contrat. Oza kopana na age oyo wana, yango na bele na age ya boye wana, nabisaki mama mpe na baage ne basusi mwa toso bacontrat lokola bongo eza te. Mponi mpe mama komi mpe déjà mwa kilo loketo mpe mpona mutu ashi mwa pasi mosu bana nazo bisola mosu bana bango asala mosala na bango, mais ezalaki mwa pasi. Ozo comprendre? Ata mpe basusi wana mpo bango bamesana na la bango bamesana na mbongo. Ozo comprendre? Surtout mama Mimi Labela alobi na RTNC pa mele labi napesaki mama Tshala Mwana contrat moko, azo babobo kobakisa ata cachet te mpo mama alinga ye mbongo, amoni ateketeki to apesi mpo mobali ne oyo alingaki mingi Claude Mashala, makambo esimbi te, etamboli te. Ozo comprendre? Mwa basusi wana na motema, mambo ebele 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 na bekwa aza koyoka boye boye boye, yango ememi na liwa. Motema babombaka te, motema faut kobimisa. Motema soki obombi, ekomemo na liwa. Ozo comprendre? Yango nalingi ozonga soki na place nozobalanga ke bawenge mpe voyageaka, Wenge evoyageaka, oui. Evoyage combien de fois na année oyo? So atete mwa moke maison mare BCBG olobela yango te. BCBG mpe bavoyage, bakendaki Braza, babeti na Guinée deux fois, donc bavoyage voyage mpe na nde bauti okende Afrique d'ici récemment awa. Baguinée wana eza présidence nde ezobengisa bango. Eza contrat. Nalobi na bana oyo ya producteur abimisi mbongo wana, présidence amoni nayoka bango bazala na bambongo na bango. Ozo comprendre? Baproducteur, baprésident bazala na bambongo na bango, akotinda lo jet na ye privé, ye ezwi bino. Mais oyo ya producteur esengaki fo abimisa mbongo na ye. Ozo comprendre? L'art ne pena atangi mbongo, apesi bosombi babillet, bokei. Nazo kopena fo ozala kaka Quartier Latin na mwana na ye Fally Ipupa nde basala batourne ya bongo. Voilà, merci beaucoup ndeko Gelor, to progresser vraiment. Mais kotala mama Tshala Mwana ndenge akufi, tozala na dossier moko eza ya papa na biso Verkis, ti lelo nanu programme neyebana te. Tomonaki commission ya bato baolandela matanga oyo eza na epa président Félix Wazekwa, mais totomona Adrisha Tipotipo. Abimisi ba vérité mo nzeba mbongo ebimaki na déjà nzeba olieli yango sese parce que triche abiya otozwa 500 $ nayebi te soki oloba ni par là. Yango omoni, nazopesa Savane depuis mbote mpo alobaki bamusicien congolais baa bazoba. Ah, mais wana mpo alobi ya mabe. Savane Pichu, ngai te, na miso bato batalaki yango bazali. Bongo yo opesa ye raison par rapport a oloba bonke bamusicien congolais ba bazoba? Comment moto lokola Adriche Tipo-Tipo, yo oza moto bazwi yo bosala, omoni makambo mosusu so bosali yango, kolinga te koloba na bato, yo kasi ozoloba bien mpo batia o non, ezoblessir bato. Kotia bino nyonso en général, bozaka ndenge moko. Bokei na kuku, bosali likambo, bosali batambo, bapesi oyo esu koloba yango na TV. Baseke mosusu baloba yango te, ozo comprendre? Baloba yango te, eblesse bato. Bato bango nyonso baza na moko ndenge moko, ozo comprendre? Baluki, baluki, batie Wazekwa, batie Wazekwa na place na azalaka mayele, aza boye, aza sérieux, ayiba te, asala boye te. Parce que bambongo oyo azokabola, azwi yango wapi? Ah, tolobani yango, topesa Savane de Picho raison. Te, wana question kizoba te. Wana sikoyo nde ya mosusu ba mauvaise foi, toloba yango. Mauvaise foi te. Oyebi ya likambo wana esalamaki mpo oza mokolo adulte, bato oyo oza mayele makasi, oyebi likambo so nasali yango ekopesa retour. Osali yango lisusu mpo oyo esalamaki yango tomoni emonani lisusu. Savane alobani bon, Savane alobaki mpo na bango te, alobaki mpo na mise mo boye ayebana te ya Fally Ipupa. Komona so nani mise wana alobaki nde mpo na bongo yango. Sikoyo nga botiango soko en général mise mo balobaki banda wendo ti sikoyo, moto aleki Fally aza wana mbasinga atanga kombo. Oyo wana otangi wana aza soki chef na bango ya orchestre kutu ayebani te. Bongo ye ayebana. Bongo moni teke Savane yebi mpo batalaki ye. Te, Savane nde journaliste nde apesaki ye kombo, alobi musicien ya Fally boyeboye, apesi ye kombo nde Savane alobaki bongo, ozo comprendre? Ye ayebani te, chef na bango kutu ya orchestre oyo bazalaka ya groupe d'accompagnement Fally, aloba chef na bango to ayebani te. Ye moto koyeba bakomi bango nayeba bo Fally, bamusicien bayebana. Ozoseka yo, bayebana. Bato bazwi bachance ezalaki baFally, baFerre, bango bamisien na babima bimi parce que po baleader na bango bazalaki kobimisa bango. Atanga nkombo na ye, apesi mpe vocal, epesi makambo. Fally aza na makambo, mais alingi kobimisa bamusicien te. Abetaki awa la martyr, aprésente bamusicien te, apréféré aprésente ba impere, bagaz mawete, bato ebele ebele. Mais ta bapapa wana, oza na bana no na ndako, olingi bana no balia bien te, mais ozolesa no bana mosusu bien libanda wana. Papa, ndeni omonte eza na sens te. Si ça mama Adricha Tipo Tipo. Adricha Tipo Tipo, bon, ça va entre parenthèses. Adricha Tipo Tipo, bino bosali makambo comment oloba onso na ba TV. Confiance opesaki Wazekwa, bato ba ba bomona onde. C'est que par rapport à nde bange bakabola esimbaki te, yango aye revese po ye afundaka. Yango ya oyi, yango na bika mama mbongo. Président Dios ale. Yango naka mama mbongo. Ye soka ye alobaka ne, mais eza ma mosusu tomona yango bien, mais eza mabe. Eza ko blessure bato. Ozonga bato bamona tokopesa so nani mpo bapesaki Wazekwa. Ti lelo papa Veris azokundama te, matanga lekute sona oyo. Tshala Mwana ezodérange. Ezodérange. Nato osala kutu émission moko boye de koleka kaka nalobeli makambo oyo. Napesi kutu mama Milabel mbote esika azali, pesi mpena aza mayele mpo ntango amonaki baaventure ya liboso ya Tabulei, azwaki mwa mayele. Mais mama Tshala Mwana azalaki mwasi, azalaki star. Ntango amoni baaventure moto asala, efale amibendama, avanda, ayeba eloko nini akosala. Liwa ezalaka bien te na famille, moto moko asepela te. Ata moto koko na bino aza akomi te na sante, bato balingaka azala nde wana bamonana na bango ye, mais ye akufi trop. Ça va, yango nalobi tour oyo bapesa motu te sala ya baaventure. Claude Machal aza moto ya PPRD, mama Tshala Mwana aza moto ya PPRD, bakenda bango na bato ya PPRD, balela bango bato ya PPRD. Biso tokoya comme bamusicien na biso bafan, tokoyaka comme bato. Matanga mama Tshala Mwana, batikela yango PPRD. Gouvernement ezwa epesa bango na PPRD. Rais mpe aza na ye, po azali moto rais, ayembe papa Kabila banzembe ebele. Batikela bango ya sa mosala, basala bango mosala na bango po bango eleka bien. Bapesa nani? Yo tanga nano moto bakoki kopesa. Te, bakotikela mpata mama Label mpo wana mpenza mpe collègue na ye icône, bango na bango. Baboma mama bato, baoyele batelefone, bamise te, baoyele mabe. Bato balela lar fort, balela lar fort bamusicien, mais balobaka baza mbongo, mais balelaka mbongo ya mike, balingaka bato bazwanga. Eza bakindoki te vraiment. Mais sikoyo ya kotala nde oyo tolomona, toyoka mbongo ya matanga ya président Verkis ndenge ezokabwama déjà. Est ce que famille, nayebi te, famille mpe ya papa Verkis baoloba eloko te? Bon, famille de papa Versi, bana surtout mwana mobali aza trop brutal, aza kolela wana Nyoka Longo aza na mbongo ya papa bobo, aza trop brutal. Ah, Nyoka, président Nyoka Longo na nyonga. Aza papa Verkis. Ah. Oh, abete coup d'état. Tu boyeba te. Eh. Oh, ya na matanga te. Ekoma bongo. Ah. Là, c'est même mila bete de la bon le matin match la mwana oh ya te. Te babongisaka. Babongisaka mais ba fan ba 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 ya te. Te babongisaka bango. Ekoma bongo te. Yoyebi te. Ah. Sala ba jeu osambwa te. Verkis atikelaka Nyoka Longo place mpo na maladi. Asala intérim na kei. Verkis ntango azongi bo Nyoka Longo aboyi nde kolongwa. Aboyi na ye kolongwa ekenda ntina ba kosamba na baparke mama ebele ebele bakenda ti kosamba tala su mutu na maladi bachoc wana mama ebele ebele ozo comprendre baoya te. Bon, matanga susu ya mama Tshala ekute suna wa Verkis to da Verkis ti lelo ti lelo Wazeko ake kosolola papa Mboso batiango le 19 ebima na palais du peuple kuna Ferre fala beta epe susu kita kita ye na Ferre epesi bato afere kofinga kofinga Wazeko alongoli oyo tolongoli Ferre abeta ti lelo de icône na mboka na morgue. Na morgue ti lelo baolela yango Wazeko fosala rapide ya nani ya papa Verkis ekende mpo ya mama Tshala Mwana ebima pesa wana, mais mama Tshala Mwana bapesa wana na maboko ya bamusicien te encore mpe azali su moto susu PPRD mobali nyonso aza moto PPRD batindika yango kuna ekende na PPRD. Biso tokoya na bamusicien bakobeta bakoyaka loka bafanatique tolela mamu national esili nango. Voilà, merci beaucoup Gelor. Topukisana kotala ndenge tolandi bapropos ya ndeko na biso Ken Piana oyo aza mpe kaka moko ya bachronifoite nde babengaka biso bato ya bainternet bachronifoite par rapport ya ndenge auti korépondre Savane de Picho. Nayebi te ntango oyo otali badire ya bongo, parce que Ken Piana aujourd'hui aza chroniqueur oyo bazwa akize ke asatakaka tout le temps na bamusicien, tout le temps na baleader, parce que apesa déjà positionné sur Fally. Oske ntango otala biloko ya bongo oyemilobelani? Est ce que, pardon, bino mpe batuna na bino baquestion te mabe na bino moko siko Ken ozwaki na place ya mosala na bino to ozwaki na ndele? Tapeka chroniqueur atiaka micro, tobenga bachronifote, toka bachronifote biso tout. Ken kotalaka bien boye, kotalaka bien boye mpo moto oyo mpena Ken na ndimi te ata quatrième te na quatrième eza mwa pembeni, bon, ata sixième primaire akóma te mpo makambo oyo alobaka nanu eza komilakisaka ye moto oyo futi. Futi moto aloba français mpenza bien bongo. Koloba français elingi oloba te ke oza mayele. Koloba français ngo oza mayele te. Ese moto koloba papa bongo olobaki ye so aza moto afali Savane de Pichu aleki Fally Ipupa. Na ntango Savane aza Savane, Fally azalaki eloko te. Fally azalaki petit ya Savane. So Savane ake place azomema Fally Ipupa, azokabele costume. Fally moko alobango mpe na TV, ozo comprendre mutu na ye makambo alobaki yango. Savane alobaki ke bamise biso bamise toza bazoba mpo mutu okotenir bapopa bongo te na TV ya génération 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 mpo génération babanda Wendo. Ntango Wendo, Fally azalaka te mpe azalaka te komoi makambo Wendo asala ya yebi bagrand Kale babengisa bango bakende babetela table ronde. Fally de asali yango, gouvernement elongoli bino boke mpo mboka ezwa indépendance. Baga Kale bakende kuna babeta indépendance chacha etikala ti lelo tozwi ye. Fally asali deya nini oyo nyonso Fally asala déjà, bamise déjà basala yango, bawera baji bakofi basala yango. So comprendre, Savane c'est un grand prêtre kosala maseki te. Bato bayebi te awa na RDC ntango bato bazolata forme, ozo comprendre, Savane na kati azali lelo so bakomona bayoji ya mamoto, mais Savane azalaki deya prêtre ya koko bazalaka bango na Kester. Son papa son vivant aza vivant boye bato ando beta biloko ya fondation makasi azalaki Kester numéro 1 après Savane de Pichu l'homme à koko, ozo comprendre. Wana kutu Fally mpo ba rien avoir eloko te, ozo comprendre. Ken koya kofinga Savane, tokoya loba Savane alobaki bien. Ken eza mposa de positionne pas Fally, ozo comprendre, afinga ake su pa héritier alobaka n'importe quoi. Ozoma teke moto aza eliboma, omoni oza liboma mambo osala. Yo banga Ken tel zongelo mpe na TV. Azongela na ye eza problème te, azongela nga mpe nazonga mpe naza moto ti makambo osala omonaki ezolasaki moto mpe aza su normal te. Ata toza na kisi yango ese kisi bayaka olobaki iluka ngai héritier na remercie baya nsambo sa marti aza nani, ye aza nani na musique oyo, aza nani? Ah, na secret stade. Ah, abeta stade yango wapi? Ye aza secret stade, ye aza nani? Abetani aza nimisi, aza nini, aza chroniqueur lokwa yo, aza nani? Ozo comprendre, aza eloko te mpa kozala eloko te. Faut respecter basavane oyo ebele bamonaka basavane de Pichu wana boye te. Savane de Pichu wana nga nayebi Savane et puis azali na El Paris, ozo comprendre. Savane de Pichu c'était prêtre, prêtre. So natangeli yo pote wana wenge mosusu wana BCBG 84 JB na balalola mamba forme te. Mwa moke moto aloba mamba forme, mwa moke te moto aloba mamba forme eza Adolphe Dominguez na mwa Wera. C'est comme ba Japon Wera ta mwa ba costume mwa mwa boye. Mais ça va le plus soir abeti fondation. Mwa ba costume mwa mora mwa bongo bongo. Nazoyebi biso te. Omoni bino, omoni vérité bino bolingo loba vérité te. Biso tolandi musicien wana toyebi. Ça va les pitcho l'homme en coco. Ça va des pitcho. Voilà JB mamba fama JB azobeta bavunga baepuja biloko ya minene. Bala mindele bakapola moya tie ba bonnet. Président ya Wenge kuna. Voilà président ya Wenge kozalaka Savane oyo ya El Paris. Mozo comprendre. Obeta ba croco ba forme. Kuna dafa azobeta. Mwa mwa moke Wera akosaka ba japonais. Mwana alati costume noir chemise ya pembe abimisi ndenge na gumi bo ba costume ebimi. Wana Wera. Ozo comprendre. Oh la sobisa yo. La costume likolo. Abenga au Japon. Wana Wera. Wana JB azobeta bala minene ba bona minene biloko ya minene ba vunga la moi bepuja wana. Ozo comprendre. Eh, il faut koyeba ko respecter bato eza époque parce que époque ye ya bafali basali makambo na bango po fali to azali na quartier te Savane ezali deya prêtre azoloba eloko te. Fali atala Savane na TV, ata kel pena atala Savane na TV. Ozo comprendre. Soki atala ye te, c'est-à-dire le mosu azalaki na mboka bazangaki TV, mais biso nyonso toyebi totala basavane de pitch na TV. Faut respect na Savane de pitch. Ozo comprendre. Eh, prêtre. Mais est-ce que net conseil nokopesa na ken pena parce que lelo batu bakisaka ye? Conseil eza susu te, aza mokolo alekaka na TV. Conseil opesa eza te. Ozo comprendre. Napesi kutu mosaka liboso ndoko nde mosaka, mosaka aza na raison. Velanga mosaka na raison. Vraiment ke moto lokola Ken pena akokopere ne susu te, moto lokola Ken mpo mamba asalaka pena taka oyo ovanda bake mama Olive nako kovote yo te. Eza na sens. Eza pena na sens vraiment. Première dame non ya mboko faut topesa no valeur. Ozo comprendre. Te pardon, ex première dame ya mboko faut topesa valeur. Ozo comprendre. Basalaka mpe mwa badone ti lelo asungaka quand même mwa bato. Yo moto moko yo la TV moto moko boye kutu oza ta na eloko toza na makambo te. Oyeka mama na revote yo te. Eza na sens te. Soki oza na parole na lite ya kanda. Kende pa lite ya kanda. Kende pa lite ya kanda. Yango mpe bon Nzambe alimbisa soki obimili mosusu na olandi moto moko boye abima na libumu ya mama bino aza na ba problème mpe olandi la mosusu même mpe okoza na ba problème. C'est-à-dire? C'est-à-dire oyebi ndenge nalobi. Voilà ndeko Guelor, tokela biso vraiment na suka, mais tosukisa émission na biso na actualité makambo ya Héritier Watanabe. Le 25 décembre Héritier Watanabe na stade de Martyr, mais kota la promotion eloko déranger ba Congolais ba Kinois jusque là aotobimisa hier nde place bakoki oteka ba billet, mais kotala ba place ba billet yango otekama a toswana toza na bandal ba billet batie mingi ba beau marché Bandalungwa et pardon Gombe par rapport ya ndenge tomonaki Fally atekaki na ba station tout, c'est-à-dire soko na bandal Fally ndenge atiaka na ba station zela silisa pardon pardon zela zela te zela zela silisa na silisa mamna loba na silisa pardon Fally atiaka ba point de vente na ba station tomonaki Wenge esalaki po promotion presque partout même na ba comment dirais-je na ba bar oyo ezalaki ya ba prémisse banda oteka déjà ba billet, mais ya kotala place Héritier tie au moins teke na temps oyo banda otekela ba billet, est-ce que to espérer pena réussite na stade de Martyr Fally ya Héritier Watanabe? Bon, Héritier aza sûr po azalaki déjà na moto ayebi secret pena ya Martyr. Nani? Ah oui, Ranson. OK. Et abeta onzo ba 4 hein? Oui. Ouais, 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 ba 3 4. 3 4 oui, abeta yango ayebi d'abord secret. Mais ça ce qu'on peut bien te confier pena te oui abeta rendre pena ba poko ba poko za mususu. Poko faut promotion ma bébé bébé. Ozo pas n'importe quoi la maman la succès. Et succès wana oyo azaka nango lelo eza sous. Tata Fally nde azana ba succès mais lelo eza te. Ouais, oui, azaka lelo mususu. Héritier na ebité promotion oyo bazosala ya marque na yebi te. Bon, lem so aza sire na makambo na bango. Mais promotion oyo azosala na mona eza bien te. Ba billet oyo bakabaka, oyo batekaka te, oyo bakabaka. Bakabaka. On peut tomona ah, na, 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 eh, eh, na bandal na kwa ya Dibabo mana. Tomonaki nani comment jeune on a bossé comme on azo kaba ba billet. Abi Billet nani? Ya Wenge 4 x 4. OK. Azo kaba na ngo. Pour conseil martyr wana esenga na ngo te ke oteka billet. Volonté nde mutaya. Volonté nde bato baya. Bakosala biso totekaki billet te. O motu moko ya ya nani asombaki 15 200 000 billets, apesi na RTNC, ndenge bato afali bayaki na billet na ba RTNC oyo basombeli bino, bokabola te. Ah bon? Ezalaki na oyo ofele bokabola, mais ezalaki nde volonté nde ya koya. Marti esengaka nde volonté, moto aya kotala esengaka volonté. Bobetaka nyonso te ya Marti. Billet, babillet oyo etekama ezalaka ya baKoffi, ya baWerra, ya baJB nde so bina bato bafani basomba billet, mais bakota mpe ya fraude, baporte ekoya, bato bazobuka, bakota, mais bango mpena nde quand même batekaka. Oyo mpe ya 4 fois ebetaki, oyo batekaki te, ezalaki baprimus bazokabela bato na banini, na babar. Osombi primus, ozwi, ozo comprendre. Donc c'est-à-dire basponsor nde basomba na bango babillet, seki wana problème artiste? Problème artiste te, eza problème ya sponsor bazokaba na bango. Wana seke to épargner baartiste déjà na cas wana. Kotala ezala problème te wana. Biso kobetela biso teke babillet, parce que Héritier nde faut asala promotion makasi. Alanda te oyo neti bafali asalaki ke aye kaka pendant 2 semaines mpe atonisi Marti. Ye aza Fali te, ye aza Héritier, ozo comprendre. Amonisa mpe mwa babiyango oyo bakabaka wana, oyo basponsor bakabaka, oyo bato basombaka sombaka, bakabaka ebele, bapesaka bato. Amonisa yango abandala. Bandala eza te, nayebi te soki omonaki. Nga amoni na bandala no te. Point de vente batie kaka bagombe. Bon marché, voilà, bakoto kuna kaka te. Koto pena na bandala, rien. Nga aza mwana bandala, koto mpe na tambola nationale, navandaka mpena boye, rien namoni mpe te. Nayoki mpe ta lisolo yango teke billet Héritier boye, oyo bakabaka wana, oyo basombaka to bakabaka mpo na bandala, bakabaka na bon, bakabaka mvrako wana, oyo bakabaka na nga namoni na ngango te. Bakabaka, bakabaka mpena billet. Mais est-ce que kotala par rapport à ndenge akotinda babillet ne mosika bongo, lokwa na bandale, babillet okaba wana ekomi te, parce que kolongwa déjà ati okende, tosupose lokwa kaka na Béatrice wana. Na kati oyo tokokende mosika te, na mardi ata yo atoloka na basato babenga bato oyo nana. Zela, zela biso eloko moko, zela biso eloko moko. Nga namona concert na kati ya Grand Hôtel ya Karmapa, babenga bato kobenga nde libanda o bisamo abeta ya kokota. Bill Clinton abeta na Grand Hôtel, na Salon Congo, akota te paka paka molili, bato batali mama Biomba akezwa soki 40 personnes alingo nde akotisa bango na butu. Tata na se mabele, biso tosala concert wana na Salon Congo. Biso basala biso lokwa toservir mpe sana na kati ya Salon Congo. Nazoyebisa yo, repose mpe papa na nga Emundabi, napesi bambote, repose mpe place ya esika azali. Mama Brigitte témoin, bavanda ye na mwasi na ye na kati ya Salon Congo boye nde tofandi boye, batela bo babobi babina nyonso bila akota paka paka paka, bakokoka te. Salon Congo polele, nazoyebisa mama Biyomba atelema. Mama Biyo aza vivant, azalaka na lingwala. Bokende botuna mama na alobaka biso na vérité, c'est-à-dire concert basala na te. Akenda, akenda kozwa bana lingwala na butu wana, aya na bango concert polele. DG Munda balemba batemi na rouge te, bakenda polele wana. Azobisa yo kosalaka baje te, bakabolaka babie na bango, bakabola fota yango. Babi koyela marché eza volonté, volonté ya mutu po telema nde bato bayebi bafali bongo. Ezalaki volonté, ezalaki bakeli mpena te. Mambo aloba wana ezanga ntina wana. Ye alinga aloba ne na motu moko aza pembeni, moto libo monene na bato wana mpo basala babese na bango, nzoko baza. Ye azalaka musicien, atika poani, azalaka musicien, atika poani. Azomona, c'est-à-dire musique eza mpasi yango ya kokata tika yango. Nayebisi yo ke eza bongo, musique eza te oyo biso tokokanisa. Biso tongo tono te. Nga nateka ba CD, nayebi nde bapirataka CD, nayebi nde basalaka à l'époque wana, nayebi, ozo comprendre, nayebi, nayebi bien koyelanga bamatière ya CD mpe tolongolisaka na biso. Totravaille badire musique, baza côté ya Maison de la Bible na Victoire wana. Misu baza nde aza awa na likelembe, na likelemba na nga bakasavu boye, ozo comprendre. Biso toyebaki nde basalaka baCD kopirate à l'époque wana. Mais ndolo babobanga teke bamusicien baluki soki yo pirate baCD na bango. Te, kopirate so ezalaki biso te. Batopesa biso, toyeba ndeni ya kokotisa na bachassis ya ye na ba CD na ye ya nini. Biso tokotisa yango na bamaison, na bachassis, toteka pirate. Bon, nayebi te, cassette ezotekama partout, bacassette ya pirate totekama partout. Nayebi bango teke RDC bato bapirata ti lelo baCD ezota banigérien, tosomba, tosala, toteka te. Ah si, wana ezalaka mosala ndosala kala afin nakoma na ya Grande Tel, nakoma ekoservir mpe na tika. Ozo comprendre, eza baétape ya vie. Vie etambolaka bongo. Nga na kaka te, nayeba bamise ebele, namona ebele, namona baconcert ebele, ozo comprendre, ya bampiaka. O biso ezalaki soki Kofi akobeta na kati ya Grand Hôtel boye na Salon Congo, il faut batia yo osala mpo ose retrouver. Soki JB mpe Papa Chéri akobeta, faut batia osala. Pour se retrouver. Mais soki wera so na obeta osala ne plein, mais osala ne omona mpena bato ya makambo mpenza baza te. Si. Oh, zela. Donc soki JB obeta, bato baoya mpe ya makambo. Ya makambo, bose retrouver. Kofi mpe ndenge moko. Oui. Parce que wera bato ya makambo. Yala bango ebele ebele, makambo pene ezala nango te. Oh, po ani? Oyebisa yo, papa. Malgré succès na plein. Succès na plein osala na yo, maka basomela bango soki 5 champagne eza ebele. Ah, siko basomba nini kuna? Ah, kuna basomba na bango bakoka, ba mesure ya whisky. Nazoyebisa yo. Concert awera na Grand Hôtel. Si, nazoyebisa yo vérité. Bato batala tala tele camion, bayebi mamu naloba. Bato tu basala na Grand Hôtel, bayebi mamu naloba, si. Parce que concert ya JB kana Kofi nde bachampagne mpena nde somba. Makambo bango nde makambo. Oza vérité. Nga na biso, nga nalobi na boyo la vérité, rien que la vérité. Nzambe likolo azokanga nga, aliaka mbongo ya moto ya mise te. Naza moto na nde musique banda bomona ti sikoyo, nayebi ndenge ekendaka. Mpe nakotana na chance, nakomosala na Grand Hôtel, nazomona bamusicien nde bazoya, nde mpe oyo mpe bapeyaka, oyo mpe naza bourgeois, misaka mbongo na poche nde moko alia musicien ndeti kaka JB Mpiana. Nga na fana JB. Ah, mosuku kutu sala bia alia, alakisa ndako ya mundabi. Oh, tala kike kuna, afuta facture leader ya moko awenge so na bila ntango ekoma polémique, yeah. Voilà, merci beaucoup, ndenge tobola biso na suka. Bato vraiment batali yo, bato batali yo, baretenir nini? Ebele bino boyaka kaka ndamu ndamu na biso nakobimisa. Kolia siki esila na ti te, tozwa temps, bandeko mpe baza ebele. Na chaîne ndenge boye otala ngai, boye visite ngai, merci mpo napesa o mwa moke nazalaki nango. Napesi bino nyonso mbote. Vraiment, ezala mbala soko te, mbala liboso te naza na nga. So boza actualité ezali, nayebi na koloba. Oyo nayebi te, na koloba te. Oyo nayebi nga na koloba, mpo navandi awa na centrale na Bandal, place bamusicien nyonso babalukaka baluka. Bamusicien mpe balukaka kaka oyo bayebani kaka ya Wenge mpe Wenge mpe. So oloba yango mpe tata totaka bango, mais so mpe baloba za bango na raison, mpo Wenge ebimisi bamusicien ebele, basala mwa kofula mpe bana bango mwa moke mwa ebele. Mais musicien na biso ya Quartier Latin, babimisi ye, alingane ekobimisa te, elingaka kaka bafiere ebele ebele lokola mwasi kaka ebele ebele ye moko kaka. Mais bamusicien na ye voi ba so otali lokola ya Maison Mère, bakoko baza ebele. Mais biso Quartier Latin, bakoko baza te. Ntango na koko Quartier Latin neti na omona te. Nayebi ebele, naboyi nanga polémique. Koko Quartier Latin baza ebele. Koko otanga neti moko inga nayebi te. Ambasi. Émission esili, to moko otekelanga mutu kutu oyo soki chef d'orchestre na bango moko kutu ayebani te. Otuninga nga, natangi. Aza te, aza koko te. Asala nini? Bina fili aza koko ya Maison Mère, ozomona makambo te. Bina fili aza koko ya Maison Mère. Kabuya. Kabuya ne aza ne asalaka nini? Animateur afali. Kasi amoni Kabuya aza animateur. Animateur wana abimi, asala eloko ya ye mo ndeti nini? Ana studio. Tala papa, boza bajournaliste, bokisaka bato baatala biso bainformation ya mabe te. Ko basala disque mobimba, batikela bango, esimba te. Disque ya mobimba pa Fally atikela bango, esimba te. Mais epesa bango bacontrat, bavoyage. Contrat ezalaka ya Fally, mais soki ntango azalaki na makambo, ntango atikaki alakelele nzembo ya Babi Ndombe, oloba eloko te. Nzembo ya JDT, oloba eloko te. Fabrice kutu aye na nsima, Fabricas batikela ye, Déplique batikela ye. Ntango toza makambo mpe famille santike, toza na makambo, toza na makambo. Famille solia bien te, bana balebe, toloba makambo. Ntangelanga vocal obike nayebaka te, mwa moke mise moko nde alingaki asala mwa vocal ya bien te, ya mwa bien te, eyekele ndeti mwa bien. Toni wana Fally akenda Na États-Unis. Ah, ozomona ye kaka bango tu batikali mbala fuidu. Fally aya na quartier te, Kofi apesa bango makambo à la seconde première poto na bango, bayebo apesi ye nzembo makambo. Nzembo na kutu elukela ye baproblème. Kofi akenda kosamba na parquet, nzembo atia na la Quartier Latin. Ozo comprendre, faut apesa bana nde makambo, apesa makambo. Bamisene balekaka na banda ebele ebele, bayebana na bango te. Voilà, merci beaucoup de Gelo, ba dédicace tokabona na numéro contact. Napesi bato nyonso balandi biso na chaîne oyo mbote kitoko. Nalingi bino mingi. Ngai so bopesa mbote, epesaka ngai nde sikoyo kanda, mpo bato misusu bobwaka wana, babakisaka baai bandembi likolo, bazalaka bango na biloko te, bakabaka na bango te. Namona bango na bandele, bazolekalekaleka awa. Nakomi bango mbote, eza bango na importance te. Misusu, misusu bobwaka, bato nyonso bino bobwaka, totalaka, tolandaka. Misusu afungisa bara, babwakaka ye trop, babwati awa. Namona mpe eloko ya malonga te awa na bari na biso ya bacibango awa na babandala awa. Mais na opesaka bato balingaka nga mbote. Double aigle, aigle ezaka wele, Jean Paul Dangola, mwana Chine na solo, akenda kenda ya Junior Kisisa, pièce de rechange na Kasavubu wana. Dega napesi Sedi Kisisa na France, napesi Igemena, napesi na poto wana, napesi bato nyonso bowana poto. Carlo Jemelas, napesi yo mbote bisika ozali. Taki baforme, Fataki Mbala, famille Mbala oyo boza na poto, pesi bango mpo famille wana tovanda na bango na Ngiringiri na Bolafa. Pesi bango nyonso mbote esika baza na poto, na Ngola bosani te, ya Bobo Landri Mbala, baza mwa ebele. Apesi bino nyonso mbote, nalingi bino mingi. Bosabone na chaîne, eza makambo, eza kitoko, eza bien vraiment. Numéro ya contact yo opesa bango, okoma place wana likolo. Voilà, merci beaucoup ndeko Gelor pour la disponibilité à temps. Merci na batutu vraiment bazwaki temps landa biso na émission kitoko oyo tozalaki bongo na Gelor. Nabosani nango, mpesa toli moko na bamusicien na biso. Bamusicien batikali de ya mikolo, ozo comprendre, mikolo batikali de Kofi kutu déjà bato déjà alingi buzo bato nyoka longo, tozala mone calme. Mais na makambo ya Verckys, eye moni te poisa baza na bango calme te. Basorganize, bazala bato moko ekende na ntango ya makambo oyo ekwelaka bango, bayeba eloko nini bakoki kosalaka ke bato babetisaka mabako. Déjà tipo tolobaka, tolie mbongo, tolie mbongo, eyebisa bango ba moins sérieux ya kosakana te, moins sérieux ya kosakana te. Elongo bango yango, baza mikolo makasi, basali musique ya mwa bien malgré banyoka longo wana. Asali ne disque te, na ayebani nzembo ya mobimba te ye moko, mais aza kaka musicien. Mwa loketo nde wana babinaka wana, elakisa soki aza ne kaka musicien po ah bopesa evoluka. Azalaki papa oyo, bazalaki banani, bazalaki yo koyemba ndeni ya bien, balikinga bazoyemba, yo koyemba ndeni ba bien. Malage lisusu ayaki na Zaiko, belle voix, yo oyemba ndeni ye mwa loketo ne wana ya nyoka longo, bando osala mwa bien na bavocal de raté wana, ndo osala mwa bien. Azama mokolo bayeba koorganize na miziki mpo likambo ekomelaka bango te. Nde ezokoma boye, neti boye atiala mwana, bapesa bango te, batinda yango kuna na pepe. Opesa yango ata Chaka Congo mpo osala yango bien. Ye oyo baboma ye, yo bayebi moto mpena, bayebi azalaki moyibi nde makambo bemezaka nde ye ave eyebana boye, ye nde ezalaki nde ye si bakopesa ye ndenge nini? Mpo oyo wana ya batiela mwana eza te oyo alakisaka ya bato mwa mbasi, azolakisa tv te, mpo wana wana gouvernement ebimisaka paquet yango, paquet mwana bapesi ba 200, ba 300, bitumba ebimi, secret eye kolobama. Je wana bike baza bamikolo, batikali deux grands wana. Mais gouvernement ngolo babon mpe toyoki sese, tokomi déjà na suka vraiment, tokende vite fait. Toyoki sese mpe, mais ministre mpe ya culture et art ye mpe abloqué l'art. Bon, wana azwi filtre, mais soki abloqué l'art, akamwisanga mpo makambo toyoboya ye akosala ondele. Bon, akoza mpe na raison abloqué mo. Bon, opesa neti na ye. Abimisi ndambu kasi oyo efaki. Ndambu kutu oyo abimisi, toyoki déjà dire tipo tipo aye azwaki deya 500. Aza nani azwa 500? On dit tipo tipo. Amisa Kongo. Ah ah, nga bawera so na batabuley bakenda yimba na album wana mpo na nini? Azalaki drummer Madilu. Tipo wana aza na maîtrise te, aza mutu bamise batia ye pembeni te, aza na maîtrise te. Eza ye Lofombo, ata Lofombo aloba lokwa moto malamu, aza na maîtrise te ya vie. Te, te, président Lofombo te. Bana maîtrise te, batia bango te, nazobisa yo. Baza na maîtrise te, nazobisa yo. Natangeli adistribution, Lofombo aza na maîtrise te. Par rapport à Nilofombo. Baza nini te ya kotia bango? Soki bosala organisation moko ya mama mbongo, botia bango na kati. Te, net Lofombo ndalinga nde mafiosi. Nazoyebisa yo, motu nyonso oyo bapesaka mbongo aorganize eloko, etikalaka atiaka na poche eloko ya kolia, ata transport kofuta, ata na ndako nyonso, eloko nyonso ezalaka na intérêt nango. Tout intérêt ya Nzambe, biso tokumisaka ye. Moto nyonso aza na intérêt na ye. Mais sikoyo intérêt na bosala likambo, bosali yango, yo vanda kimia. So ekende mabe, koloba te oke mabe, mais yo koyo kolobaka te ke bakaboli mbongo, bayibi mbongo, basali boye. Non, oza moto te, oza mokolo te. Siko ti ntango olobi lobi bongo, opesi sikoyo biso nde pasi. To baka bamise baza baventure, bamise baza bascrocs, bamise baza miyibi. Yo nde moto otindi biso, po biso toyebaki na biso te. Yo nde otindi biso, ozomona eza bongo. Faut bayeba kozala na maîtrise. To baza likambo ya bamusicien minene, baza ye oyo aza musicien te. Ntango ata bamusicien na aloba ye te, na bamusicien minene oyo bazali, bamusicien oyo bazali, oyo basala makambo na bamboka, ata tolobaka, tolobaka na bango, mais baza bamusicien. Mpo so babimi oyo na mboka, eza badefa te. Bakofi, Bawera, Bajibe, Bafally, Baferre, Beriti mpe baye nsima, Bawazekwa. Wazekwa aza musicien, kosala baje baseki te, asala maje te. Wazekwa betela biso Olympia, ye aza nani? Tanga nanga deux concerts abeta ya, ya mbongo. Kotala nanga te eh, bisika oyo babetaka na yo mpe yo mpe kozala nganda moko boye na nganda ya nini otieno cassette otelemi play back bato bato eh, bakoya na bango oyo ya contrat mpo fali mpe ayaki eh, awa na martyr abetaki playback to na musique a live obeta lokola papa shika abetaka son kitoko a live. Ozo comprendre? Wera boye bota mère spectacle po wera komana ndeti ba maquette soko binaka binaka. Ozo comprendre? Eh, bango wana. Voilà. Eh, on toyebisa bazala na secret professionnel ya kobombaka likambo ya ndenge nini ya koloba. Ata mabe ezali, bobengani ata bango baoya te, mais oexplike ata bato ndambu ndambu na sese bakolobela moto wana. Yo oleka na tele mbala moko nde oloba, ezosala bango bien te, bazobima pamba, babima ba zéro. Voilà, merci beaucoup Ndeko Gelo, merci na batutu au besoin temps na biso, merci na Levi King Vision. Oazaki derrière la caméra Sali Kalex nga nous mona ba maman na Gelor loko tokota vraiment na ba palais na bino. Merci infiniment maman fi, maman Masolo ya papa Audace Milando pour la confiance. Merci aussi à toi mon vieux Patrick Trifazé, courant ya Chine, Gombe na Gombe, 32 ans de pouvoir. Guy Boko pour le coup d'œil, jamais rata. Merveille Mapangala, le consolateur, autrement dit le buteur de la prolongation. Un grand merci à toi, l'ingénieur Dominique Yalanda, le fisco le plus célèbre depuis Luanda, Zotala Biso. Namoni Bongo, Liven Singit, les pauvres de la ville, toujours à la recherche du trésor. Un grand merci à toi, Simon, directeur, les grands aides, la personne Bambo Tebele. Nathalie Ramazani, moi, Nzambe, mère double, maman Namaela, Onyamote, ma président. William Ikona, Nancy Dumba, la reine de plus 33, mon vieux papi Mokana, la carte qui gagne, Lionel Kassoa. Mwana ya poto ya de partout, mon vieux Gabé Kabemba, hôtel de monnaie, balobi mwana mbala liara dollar elala te. L'ingénieur Pichun Tony na kati ya Istanbul, na moni bongo maître Akazitisa na Bandal, Glody Barga Tchèque depuis South Africa, Yannick Baz Mbokolo, un bon tonton depuis Pretoria Zolanda biso, na moni bongo lisusu Henri Baku TGV na kati ya Californie, donc veut dire na kati ya Californie Henri Baku TGV, donc toujours indusa idéologie kaka ndenge ezalaka na kati ya Californie. Namoni bongo mama Janine Kanku depuis Canada, mama Safilonga, papa Eric Bikembele, boza tellement ebele. Bajo Bazia na Lubumbashi, Bajo Bazia na kati ya Lubumbashi oyebika ndenge ekendaka. Jojo Achenya Wada Station Express, Débile tout bon Balekidi, Orlando Abso depuis quelque part, Lixia Mungunga na peso bambo tebele, vous êtes tellement nombreux Alex Ngando l'amener trop, vous partagez ma vidéo, vous commentez. Quant à moi, je vous dis bye et on se retrouve à la prochaine.